na valise poto ya mboka bilamba. Nayebi te so abulaki yango, ezalaki bandundu, aza moto ekoloni, bayoka yango pamba na valise. Chance kaka par rapport ya réputation ya Kofi na passeport diplomatique oyo amemi bino, parce que nde olobaki amemi bango na compte ya Quartier Latin te, amemi bango na compte ya passeport diplomatique, mission de service. Parce que mission de service yango, namoni bakile kofanda na Wera, asalela Wera banzembo. Papa aza na mposa ofanda na bango te. Mposo azali pa JB, anga asala toujours JB banzembo. So azali pa Adolphe Alongo, anga asala toujours Adolphe banzembo. Wera nzembo nini? Nzembo ave jaloux. Nzembo Wera. Oh, nzembo ave jaloux. Mpe kisi kuna na Jamais, jamais. Ve na biso Zakari Bababaswe, le mola ve na lelako fort, mais kolobaki Ferre Gola yemba na disque moko boye wana, surtout soki bayemba na disque wana banda bakabwana combien des années déjà. Ve na biso King Kester Emeneya, disque na ye oyo atika ti lelo ezalaka na studio, alukaka nani akobimisa yango, toyebi. Mais ya Wenge, totikala koyoka te lisolo ke babeta disque moko boye Ferre Gola yemba. Kokimisaka ye mosika ya Werrason ta lelo. Sikoyo Ferre Gola, place oyo Héritier aza, ve Ferre moto azala wana, mais sikoyo Ferre akomo, Héritier akomo profite na bamiel oyo fele ndeko na biso Ferre Gola fa bénéficie nango. Eza mpasi quand même, eza mpe rien à bénéficier pas Ferre Gola. Ferre Gola, soki lelo baécarte ye peut-être na disque ayemba na ye te na concert, est-ce tobenga mpe na bana balobeta bangongi alima? Azwaka idée wana, idée wana toboyi na biso te. Azwaka asangisa bango tout, mais asangisa Wenge te, asangisa bamusicien nyonso oyo ye agéraka na compte ya sponsor na ye. Non, ezalaki bon. So mpe na bi totala bien, peut-être nakopesa mwa ndambo ya raison. Kota concert ya Wenge 4x4, oui, même Manda Chante abi dernier album na bango oyo ya milongo elelaka. Bon, dernier te, mais album oyo ya milongo elelaka, abeta, babeta, atikala babeta concert te, mais azoprofite pourquoi na concert wana babeta mpe na banzembo na bango ya concert wana, album wana basalaka mabe eza wapi? Merveille Rambo, bo comprendre peut-être bavertige ndenge bakiller babeti, omona te ke na dossier wana to écarte na biso Ferre Gola. Soki babenga na si na reconnaissance ya récompense ke to récompense ye wana, eza mabe te. Mais olobaki azalaka na Wenge, aparticipa na badisque ave na biso Zakari, loin de là vraiment. Est ce que il faut Basa baidéologie kaka ya kala, mais biso sikoyo tokoya na rénovation par rapport makambo ya sika, par rapport ya kilelo. Fally Ipupa ayaka toujours na makambo. Soki Fally Ipupa jour wana akita na hélicoptère, bomonaka Fally Ipupa akita na hélicoptère. Soki akita na ndenge ya mapapu aigle, bomona mpe Fally Ipupa akita toujours na système ya aigle na ndenge ya mapapu. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Bonjour, bonsoir, chers amis fidèles internautes. Ça dépend de l'heure à laquelle vous nous captez en ce net moment sur Concept Tat TV, la chaîne du moment. Abonnez-vous massivement et bienvenue à ce grand rendez-vous de votre tranche magazine Couleur Show, émission présentée par Alex Ngandou Mona Moulouba, les Benjamin de la presse, et Mona Bamama Mona Nzambe. Merci na confiance pe fidélité bozara nango epa na ngai. Un grand merci na le Viking oyo aza nsima caméra. Merci na mama Fim, mama Masolo ya papa Odas Milandu. Un grand merci à toi Patrick Trifazé, courant ya Chine. Pourquoi pas dire un grand merci na Fanfan Marinunga Mbiji na kati ya Paris, sans oublier Nathalie Ramazani Mwasi Nzambe, mama na Maëla Onya Motema, président William Ikona. Je pense lors de l'introduction na batak, vous avez vite compris que je suis avec Prince K, le parfait de la presse, donc roi des centrales Congo, journaliste international et un confrère qui nous partager vidéo, pour partager vraiment plateau ensemble, excusez, pour là. Par rapport à l'actualité ebele, on a flashé bino, grand événement, il a fallu pour se préparer pour le 29 octobre. Événement, il y a le 30 juin, il y a concert, il y a Stade des Martyrs, il y a Wenge, 4x4 tout terrain. Fuite, il y a Prince Bakali, et puis il y a Killer Kiles oyo wapi bakimi na kati ya Belgique. Tokosolola ensemble na Prince K, le parfait de la presse, le Viking. Soko oza prêt, fongolanga déjà na invité na nga, tosololaka na ye déjà. Prince K, bonjour. Ouais, bonjour Alex Ngandou, le Benjamin de tous les warriors, moi la maman. Merci vraiment la chaîne Biso Conception Tac, Concept Tac TV vraiment. Donc Prince Nabino Yeyo. Prince K, le parfait de la presse, journaliste international, le roi du Congo central, autrement dit Moranzambe vraiment. Donc et ça là toujours bien par rapport ndenge na yambami vraiment. Ah, donc vous conseillez toujours que s'abonner massivement, massivement na ba oyo Prince K, le parfum de la presse. Merci. Voilà. Merci Prince. Bonne nom de santé. Ouais, santé eza bien vraiment, surtout pembeni pembeni, vraiment la suprême Stella Étoile aza wana, santé eza kitoko vraiment, Nzambe aobatela. Olingaki mingi yoka libanga mpena place azalaki wana, moto alamba basupu mikolo. Te, aza mwasi oyo vraiment aokipe Prince mwa mikolo vraiment. Donc tobaka mwa mikolo te mpo epesa mwa faux Prince oyo azokipe mwa Prince mikolo. Voilà. Merci beaucoup, Prince K. Je pense que toza surtout na Congo za peu bien informé parce que oza moko ya ba journaliste osala pe musala bien appréciera musala ono ndenge osalaka. Wenge Musica 4x4 bazo préparer événement makasi na Stade de Martyr. Omoni nano idée wana ndeni ya kosangisa ba grand leader bongo ya mboka na biso, basala mingi mpe na musique ya Congo, basangani so ensemble après plus de 25 ans, si je me trompe pas, banda bakabwana. Lelo oyo producteur amoni nasangisa bon mpo abetisa bon concert moko na Stade de Martyr. Otrouvaki idée wana na ndeni? Premièrement, nga na idée wana natrouvaki yango bien par rapport ya concert, mais par rapport ya disque, est-ce que ebenda makambo ebele na bana? Non, par rapport ya concert, parce que idée oyo ya concert wana, moto azali na idée wana eza bongo TKM Molobeli oyo azalaka porte parole ya JDT Molopwe ve na biso. TKM partout bayebi ye. TKM ye moto azalaka na idée wana ya kosangisa Wenge na Bandal. Bandal, je crois ekozala Bandal, nabosani place ya Bandal, mais na kati ya Bandal, na place Wenge, asangisa bandeko tu ya Wenge, ata bango nyonso bakoya te, mais mo bamusicien na bango kaka babeta concert. Mais yo tokamwa idéologie komi mpa Mamadou Jabir, eza mpe mabe te quand même. Fe boluka ata idéologie, moto acréaki idéologie wana, boya bosangisa, boyoka mpe ye mwa baapport mpe akoki kotya, mais ya koécarter ye, kozwa conception na ye place ama, namoni yango bien te. Ndenge olobi ke namoni yango ndenge nini, concert eleka nango bien, mais akota disque nde papa nayebisa bino, bomba video oyo nde ekóma makambo. Oui, nayebisa bino, moto nyonso alingi abimisa manzaka na ye, parce que na kati ya disque wana, bamanda chante batie banzembo te. Eza so single boye, manda chante atie te, nete soki Adolphe akotia to akotia te, mais bato batie bazalaka 4 personnes oyo nayebi: Alain Makaba, Werrason, JB Mpiana, moko na nde naobosana ye, nayebi te soki eza Blaise Bula, soki eza Adolphe Domingue, soki eza soki nani nani nani, toyebi nano te. Mais kota disque nde ecréer problème. Toyoke no malembe malembe. Ntango toloba nanu, tofanda nano kote olobi mambo ya TKM. Il faut koyeba TKM idée wana azalaka nango depuis ya nini, parce que ezalaki déjà na sponsor na bango nanu Bralima, déjà alingaka produire bango na concert mwa Stade de Martyr, babillet mpe tekama wana déjà, ezwi mpenza badate ebele, eleki de mikolo ebele. Nayebi te idée ya TKM ezalaki na nini. Idée ya TKM ezalaki déjà ba 2019 ete non, 2020 na bafin nango, tokoti 2021. Idée ezalaki, elingaki esalama mpe etombeke na 2021 wana. Kolo place oyo bangi basala événement wana asa nini, ayekufa, idée mpe efandi nanu mbala moko. Oyebi kaka ke soki moto akufi, ekomaka mo bacomplication ebele, même soki atiki babien, même soki atiki bato bagérer place. TKM idée na ye ayaki kofanda yango wana. Oui, Bralima azwaka idée wana, idée wana toboyi na biso te. Azwaka asangisa bango tout, mais asangisa Wenge te, asangisa bamusicien nyonso oyo ye agéraka na compte ya sponsor na ye. Non, ezalaki bon, so mpe na bi totala bien, peut-être nakopesa mwa ndambo ya raison, parce que Bralima alingaka betisa nde JB na Wera fara fara na même podium. Ezalaki JB na Wera fara fara parce que baza baproduit oyo ye azosponsorize ya Bralima, non ke abengi ndenge bato tu bayeye ye wana, non ke ndenge te. Kaka balinga abengisa bamusicien bawenge nyonso baya baprester. Eza différence place wana vraiment eza. Donc bameka koluka TKM par rapport ya mosala na ye, ndenge idée na ye, conception na ye, ndenge azwaki, ekosala bien, concert ekoleka nango bien, ekoleka nango normal. Mais ngai nasengaka na général Sylvano Kasongo, soki na moment wana kaka ye moto akozala na la police na biso ya ville ya Kinshasa, atiaka sécurité toujours normal. Babenga mpe bandeko na biso ya Bubu Liondola, mpona kotanga nkombo ya publicité ya nini na ye te. Babengi bandeko na biso ya Bubu Liondola, bato tu bayebi biso eza banani, baassurer mpe sécurité, la police baya wana. Bandeko mosusu mpe babima, bamaître volontaire baya wana, bamaître mpe ya baorchestre wana oyo batomana, bamusicien wana, babenga mpe mwa bacollègue na bango mpona kosécuriser événement wana ya concert ya Stade de Martyr, parce que Stade de Martyr na biso eza na 80 000 places. Stade de Martyr eza na 80 000 places. 80 000 places wana, soki lelo bato bakoti ata mwa 40 000 places, eza da réussite, eza da réussite déjà. Donc sécurité manga na osengaka sécurité, parce que jour wana bamama bakoya, bana bakoya, batontine bakoya, batonto bakoya, bandeko bakoya ya ndenge na ndenge, bao bakouta Poto bakoya mpona concert wana, bao bakouta Bangola bakoya mpona concert wana, bao bakouta partout dans le monde entier bakoya mpona concert. Babiso mpe baoyo tozalaka na Congo, précisément na Kinshasa, tokoya mpe mpona concert wana. Soki tomoni lelo ke toye na perdre tshombo, na perdre elamba, bakati nga, babotoli nga, esala bien te, surtout vraiment mpona image ya Wenge, parce que tant tomona Wenge, toyebi ke Wenge eza bato tu ya bato ya sorte tu bazalaka, bato tu ya sorte nyonso bazalaka. Mais totya nde sécurité ezala malamu wana mingi. Namoni mama numéro 1 ya la police, le général Sylvano Kasongo. Donc yango wana vraiment. Voilà, je pense sécurité ezala bien parce que tombe mpe date moko ya bien, parce que eza date ya fête ya mboka na biso, indépendance. Mais par rapport ya mambo ozoloba mpona réussite ya baconcert, mais tomoni mpe bacritique ebele esala ezosalema na concert yango. Bato mosusu bamona yango eza événement te. S'il faut dire, na otanga nkombo ya Merveille Rambo oyo aza proche porte parole ya Kofi Olomide, oyo baza na kati ya Belgique kuna, kosala badéclaration eke wana eza événement te, aya bamatch ya poto mike, donc eloko ya malonga te bosala na stade. Kotalaka porte parole ya orchestre moko ozocritiquer bagrand leader na niveau, olobake wana ya bamatch ya poto mike, bosala eloko moko ya malonga te. Nayebi te, etaki ya chroniqueur mopanzi sango, omona yango ndenge nini nde mambo yango ezokende? Parce que ezaka ye mo pe te, baken mpe na babude baconcert yango, bato ebele baoboya yango. Par là to voiler baface te, parce que tant Ken Mpiana aobude concert ya Wenge, ya Wenge 4x4, eyebake ya Fally mpo pape basala nini, babude yango. Donc faut azala na langage moko boye oyo eza courtois. Neti Merveille Rambo aza porte parole pa pa Kofi Olomide, ye soki abude na ye concert wana, peut-être eza mosala oyo alelaka ye mosusu courant, bamésentente eza entre bawenge wana na Kofi Olomide, peut-être yango azobude na ye. Mais ya personne boye étant que Congolais koboude concert Wenge 4x4 pour l'instant, eza vraiment peut-être wa liboma, soit oza malade, soit soki oza ndenge nini, soit faut baluka solution na yo. Neti Merveille Rambo aboude concert ya Wenge, pourquoi? Parce que Wenge bande panzana soki 20 ans, soki 25 ans, soki pendant combien wana basangani grâce à Mamadou Djabir, asangisa bango, asangisi bango, abetisa bango concert. Pourquoi biso tokonier yango? Parce que ngai nde na boye nakota concert ya Wenge 4 4 te, na bavérité kota concert ya Wenge 4x4. Oui, même Manda Chante abi dernier album na bango oyo ya milongo elelaka, bon, dernier te, mais album oyo ya milongo elelaka, abeta, babeta, atikala obeta concert te, mais azoprofite pourquoi na concert wana babeta mpe na banzembo na bango ya concert wana, album wana basalaka mabe eza wapi? Merveille Rambo, bo comprendre peut-être bavertige ndenge bakiller ba Presque azala kokende na kuna te, mais tofanda na masolo ya Wenge yango, parce que mambo ya Wenge yango eza na polémique ebele. Ferre Gola babengaki mwana suka ya Wenge, mais toremarquer bamésentente position nde toyeba nango no mpenza te jusque là, parce que tomonaki Héritier Watanabe l'autre fois ote kovisite ba bagrand frère na ye ya Wenge na hôtel place baza loge. Mpe tomonaka biso tu bavideo ezali, badéclaration oyo basali sur Héritier, beloge oyo wapi motu na moto abwaki epe Héritier. Alors tomona mpe na l'autre cas, président Blaise Bula abi Ferre Gola otoparticipe na Wenge te parce que ayemba te na Wenge, c'est-à-dire tant toloba koyemba, ayemba te na disque. Mais de l'autre côté, tomoni Zakari Babaso abi Ferre ayemba disque asuka oyo ebima te, osalaki bapanzana, eza disque oyo Ferre Gola ayemba. Mais position ya Ferre Gola, nayebi te soki ozomona ndeni, parce que jusque là kotala déclaration ya Blaise Bula, abi Ferre Gola amérité te koparticipe wana, donc ntina nde importance na ye na projet oyo eza te, yango baintéressé ye mpe te. Nayebi te ozomona ndeni, parce que biso tu toyebi babenga Ferre Gola mwana suka ya Wenge. Ferre Gola babengaki mwana suka ya Wenge, oui, toboyi na biso te, eza bakombo yana bakombo comme nga mpe babenganga roi du Congo Central, mais eza kaka kombo honorifique oyo bapesi nga. Mais soki otali be na Congo Central na baroi ebele, neti nani oyo abayiki Ferre Gola na disque asuka ayemba na kati ya misa wa Wenge? Kombo wana nde na boye ekimi ngai. Ex honorable Zakari Bababas. Non, abimisa disque oyo Ferre Gola ayemba na Wenge 4 x 4. Abi abima te, eza epa vie JP Kis kuna na. Jamais, jamais. Ve na biso Zakari Bababaswe, le mola ve nalelako fort, mais kolobaki Ferre Gola ayemba na disque moko boye wana, surtout soki bayemba na disque wana banda bakabwana combien des années déjà. Ve na biso King Kester Emeneya, disque na ye oyo atika ti lelo ezalaka na studio, alukaka nani akobimisa yango, toyebi. Mais ya Wenge totikala koyoka te lisolo ke babeta disque moko be Ferre Gola ayemba na baconcert. Nde bango moko bazotémoigne ke na baconcert ayemba, aparticipa mpe na chante na animation wana. Biso moko nyonso toyebi kolobaki Ferre Gola ayemba wana, namoni yango te. Nde balobi ke Ferre Gola baécarte ye, bazwi Héritier Watanabe par rapport ya baloge oyo baosala Héritier Watanabe na Wenge en général. Héritier Watanabe aza parmi bana oyo bazoreconnaîtraka le président oyo abimisa, eza bongo Werrason. So ntango Werrason aza na kati wana, na kati wana mpe aza tête d'affiche, mwana aye rendre papa visite, akuti papa na bandeko. Bandeko ya papa bakosani, ah mwana okolia, ah mwana okende, ah mwana mwana mwana, bakumisa ye toujours kaka. Eloko oyo emakaka pa Ferre Gola eza yango wana. Eloko ezangaka Ferre Gola akende visite epa na ye, epa vie na ye Venson. Eloko ekokende kaka visite te, mais kosoigner relation entre vie na ye Wera na vie na ye na, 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 vie na ye Werrason. Parce que lelo ezalaka nde nini, bato ya Ferre bazalaka nde nini? So Ferre Gola akomi koluka kosoigner relation na vie na ye Wera, omona bango babimi na se, babimisi babombe, babimi na se, babimisi babombe. Toyebi te ezalaka stratégie ya Ferre Gola ye moko to ezalaka nde bagaulois tellement aire moko. Peut-être tokolobaki bayebaka, bayebaka te aire mosusu ke relation ya Ferre Gola na Werrason fo ezonga, ebonga mpo ezala mpe bien mpona Ferre Gola ye te. Tomona lelo Fally Ipupa, ata babebani na Koffi Olomide, mais ezala kobebana moko ya mosuka ya bafan, mais bango mibale baza toujours en bon terme. Eloko emanka pa Ferre Gola yango wana ya kokimisaka ye mosika ya Werrason. Ta lelo sikoyo Ferre Gola, place oyo Héritier aza, Ferre moto azala wana, mais sikoyo Ferre akomo, Héritier akomi koprofite na bamiel oyo fallait ndeko na biso Ferre Gola fa bénéficier nango. Eza mpasi quand même, eza mpe rien à bénéficier pas Ferre Gola. Ferre Gola, soki lelo baécarte ye peut-être na disque ayemba na ye te na concert, est ce que tobenga mpe na bano baloyeta bangongi baya beta? Est ce que tobenga mpe na bano bando bina, badanseuse baya bina? Est ce que tobenga mpe ato bando ya ngai mosusu ke bazwaki na orchestre mayemba na disque te? Seki bango mpe fo baya beta. So Ferre Gola pa beti, omona te ke na dossier wana to écarte na biso Ferre Gola. Soki babenga na si na reconnaissance ya récompense ke to récompense ye wana, eza mabe te. Mais olobaki azalaka na Wenge, aparticipa na badisque ave na biso Zakari, loin de là vraiment. Est ce que il faut kaka babenga Ferre Gola to ye mo mpe fo abota courage, akende rendre bavene visite, akende aluka solola mpe na bavene, parce que bafanda mpe bongo kala, bayebi toujours bafanda bongo te? Non, kofanda balobaka ke mwa moke so afandi na bakolo, azwaka toujours bamayele. Mais tant que Ferre Gola aboya déjà kofanda na Wera, asalela Wera banzembo, papa aza na mposa ofanda na bango te. Mposo azali pa JB, anga asala toujours JB banzembo. So azali pa Adolphe Alongo, anga asala toujours Adolphe. Banzembo nzembo ni nzembo ave jaloute. Nzembo. Oh, nzembo ave jaloux, tomona tia suzi ya vie na biso Werrason. Nzembo ave jaloux, tomona suzi ya Werrason. Nzembo le marquis, tomona ma Wera ma osikise ngani na telemi okompaka caméra déjà aza positionné, mwana telemi eza te, asimbi vraiment malette vraiment. Donc obino mo boyebi ti, ah, toloba nini? Bili kuta soigna na Ferre Gola aga asoigne, mais toyebi te so bagolo moto balingaka te to nde nini. Donc place wana vraiment eza vraiment pasi vraiment kote wana vraiment. Donc Ferre Gola, étant que frère na yo, natali yo, soigner na vie na Werrason, ekosala yo bien, même si kaka na Wenge 4 x 4 te, mais yo moko carrière na yo ekosala yo bien. Voilà, merci beaucoup Prince Kapo na éclaircissement wana. Alors touta komona vie na biso Koffi Olomide auti komema Prince Bakali na Killer Kiles. Oseki oseki mwana bamama. Te, naseki parce que babaki Kisi Njoro akima, Kisi Njoro akimaki te. Tomonaka atambola na Wata bamboka ebele. Na se souvenir so ya banka, tosolola mambo ya Kisi Njora. Kisi Njora azonga. Onayebisa Kisi Njora atikala ye na poto. Azonga. Oliala biso awa madeso makasi awa. Voilà, mais yokotalaka Killer Kiles, Prince Bakali, bafuti vie na biso Koffi Olomide oyo babenga monnaie de singe. Vie afongoleli bango motema, amemi bango poto. Prince Bakali kokintaka bakiti lobi nango tula musi ya zaza Killer, tula musi ya zaza. Presque nayebi te, omoni wana ndenge wana eza kodimine bato ya presse. Premièrement nanu naseki parce que na résolu Mamuluba, je te salue ma sœur, na chaîne na yo, nayambaki na chaîne na ye moko parce que asali chaîne Mamuluba, Mamuluba Dora TV. Nayambaki na chaîne na ye, ayebisi nga: "Prince, ah, est ce que Bakali vraiment okima kimi wana vraiment akesali na poto mpo Bakali azalaka na bien te, azalaka na bogar te?" Natuni: "Oh, natuni alaka bogar te, nde aza yaya banzele balingaka yabi. Ah, est ce que na presse mwa Bakali akozala na mwasi?" Mais nayebi ke par rapport mpe kombo Bakali azalaki nango na presse, azalaki te, maza nango na presse mpe na bachéri mosusu banda olandalanda wana, ezaka nasekisi kaka bato. Elo mosusu esekisanga eza nini? Esika Bakali akimi na valise, Bakali abimi na valise poto ya mboka bilamba, nayebi te so abulaki yango, ezalaki Bandundu, aza moto ekoloni, bayokanga pamba na valise. Chance kaka bato bakimisaki, bazalaki mwa très prudent. So ozalaki basi, bazalaki très prudente. Okimi na valise, bakali ndeko na ngai valise, ondiki ozozonga Kine. Ah, killer kutu azwi 1500 1500 euro, tula mwisi ya zaza, yo azwi 1500 euro na valise na 1500 ba 2000 2000. Azali 2000 2000 euros. Ah, c'est ezalaki sikoyo na euro ti totiango combien? Ok, nga nayoki lisolo ya 2000 kaka. Te, ezalaki na euro, ezalaki ma euro vraiment, parce que Paris balia euro ti apesi ya bango. Kofi Olomide apesi ya bango parce que baza na Belgique. Ezalaki na Belgique, apesi ya bango parce que ayebi ke baye sika, baza na barelation peut-être te nano, baye pembeni na bango, bakozanga mwa mbongo kosomba bonbon, kosomba biscuit ya mwa mpa, kozwa mpe mwasi ndumba boye azangi mbongo apesa ye. Oh, tobi vérité, ebiso akozanga mpe mwa mbongo akozwa mwasi ndumba boye, mais tant que Kofi apesi ba bambongo, akozwa mpe mwasi ndumba, agarde mwa 2 jours na chambre, Kofi afutela ye. Osekani. Mpona killer alela bandumba fort. Wana nayebi te, nga natikala ofana na killer te, mais twanda osola quand même na ndenge batiombo killer tofanda mpa bakali nano bakali. Ah, nayebi te, kokumisa nyonso Kofi wana okumisa ye awa, yo ya badiston, yo mwana suka, soki ya Kofi, soki mwana liboso, nyonso wana eke nango pamba, eke nango kaka pamba. Bokisi Kofi Olomide soni par rapport ya réputation ya Kofi na passeport diplomatique oyo amemi bino, parce que nde olobaki amemi bango na compte ya Quartier Latin te, amemi bango na compte ya passeport diplomatique, mission de service. Parce que mission de service yango, namoni bakiller Edi Nzora, Edi Nzora, directeur ya production ya Kofi Central, napesi yo mbote wana. Ma tosola ne ndenge ya kati, namoni bango batikali, mais bakali eke killer ake. Bon, natrouvaki yango peut-être eza bastratégie mo bacréer ya sika. Tomona bakali tula musi ya zaza na valise, mpe valise yango ya kilo, azokima nango kaka. Mama ya poto, naye te, bologe bakali wapi? Bologe bakali wapi? Est ce bopesi da chambre atie bilamba? Bopesi ye da chambre atie bilamba? Nayebi te, esali mpasi mpe esali mpe soni omona bakali kokima na valise, kokima Kofi Olomide na Kine awa. Bakali akumisa Kofi Olomide na bafaçon tout oyo akumisa ye, akritika Fally Ipupa, akritika presque bamisi ebele mpona Kofi Olomide, mais kodecevoir ye eza mpasi mpona kile akilesi masa. Ndeko frère na nga, odecevoir Kofi Olomide mpe obebiseli biso. Non te, mpasi wana bongisa, abebisi te, parce que biso so neti tobike non, biso lelo Fally amema biso, amema biso kaka otala te, mpo Fally atalaka te ke oyo banani basala, banani basala be. Non, mais quand même kile akilesi, bonne chance kaka, bonne chance kaka. Zala mpe na mwasi moko ya bien oyo akoencadre yo na ndenge ya poto na sens nini, parce que oyebi na poto te, aencadre yo, apesa yo mokanda, bobota mpe bana, lo mpe okoma stable, okoma stable aller retour. Mais mpona bakali nde likambo kokamwa, okisi nzoka abi bakali azalaka na susi ya poto makasi boye. Bakali to alinga akende poto, bayokelanga motema mpasi boye vraiment. Ah, esali soni fort mpona bakali. Mpona killer eza nango problème te, mais mpona bakali nde Kofi apesa baopportunité nyonso, bato kutu bakalifia ye, basorte bakombo ebele mpo toloba biso te, oza TV, mais tula mwisi ya zaza. Voilà, merci beaucoup Prince K. Comme nous sommes vraiment vers la fin de l'émission na biso. Bato bakoki koretenir nini na mambutu tosololi concernant makambo ya Wenge, fuite ya bakali na killer e nangaki nabosana, bato babosana mpe te, oza mpe moko ya bawarrior mpo toclôturer na émission na biso. Si, si. Le 29 octobre bozo préparer concert ya Fally Ipupa, ndenge nini? Le 29 octobre, préparation eza nano en coulisse. Bientôt là, na ba fin mai awa, tolance promotion ya makasi na makasi lisusu bongo ya prise na biso Lifa Fally Ipupa. Biso bentime tobengaki Lifa mpona koyeba Lifa boye, moto mosusu acomprendre te, eza Fally Ipupa. Tokata yango kaka Lifa. Tobanda promotion na ba presque ba fin mai awa. Bapolo ezoya déjà, mpe bagroupe par groupe déjà bazobanda bapromotion na bango déjà. Namoni bongo les intellos de Fally Ipupa, namoni bongo lisusu base warrior de Fally Ipupa. Là directement je vois Trésor Bakala Bakalos, là directement je vois aussi Youssouf, ye vraiment azalaka na ndenge baafrique du Sud, mais azalaka pembeni na prise. Namoni bongo ndeko na nga Jimmy, ye mpe azalaka pembeni na prise. Namoni bongo bandeko baza mo ebele ebele ebele, yo mpe Alex Ngando namoni yo mpe, namoni bongo badez, namoni bongo baza ebele. Oyo tobanda promotion na presque na bamasque awa va tokóma bafin. Après sikoyo totali sikoyo Wenge nde bakei na concert na bango. Après biso sikoyo baidéologie ya sika, mpo Wenge basala bango baidéologie ya kala. Wenge mwa basala baidéologie kaka ya kala, mais biso sikoyo tokoya na rénovation par rapport makambo ya sika, par rapport ya kilelo. Fally Ipupa ayaka toujours na makambo. Soki Fally Ipupa jour wana akita na hélicoptère, bomonaka Fally Ipupa akita na hélicoptère. Soki akita na ndenge ya mapapu, aigle, bomona mpe Fally Ipupa akita toujours na système ya aigle, na ndenge ya mapapu. Bon, soki kozala ba TV, tokoleka baémission YouTube, tokosala nde tokosala boye, barépétition tokozala, tokobanda ofilme, tokokoma mpe liboso ya Stade de Martyr déjà, mpo kala te tootya da balogo na bastade de Martyr wana déjà par rapport à concert. Donc nyonso, makambo nyonso ezala. Fally babangelaka ye te. 40 000 mpe 80 000 place wana, Wenge so akotisa 30 000, 40 000 place, biso tokoki tobeta ata ba 70 000 place. Yango wana vraiment Fally mpo barataka te, Fally mpo barataka te wana. Donc bino mo boyebi déjà, ayaka na bainnovation ebele, ayaka na makambo ya sika, asalaka makambo oyo bato na basala te. Soki yaye nango, bato bamoka soni mpona kosala yango, bazeli mwa 2 mois, 3 mois, une année, après bayesala yango. Fally Ipupa aigle, moto amonaka mosika, moto bamise ebele, bajoueur ebele ya monde bandima, bamise ebele ya monde bandima Fally Ipupa. Donc ye wana kutu Stade de Martyr, bokolobake bato mosusu nanga balobake o na stade ya Côte d'Ivoire, ya Cameroun, ezalaki mpona CAN. Bon, botala sikoyo na stade sikoyo Martyr ya Congo, ezalaki eza mpona nini? Mpona Fally Ipupa kaka. Donc wana makotana, tozala na biso pio, bawario tout baoyo baza na mposa ma ya contact na nga vraiment par rapport ya préparation, bato tout oyo baza na mposa ya koyeba par rapport mpe kaka ya baanalyse, plus 243 81 54 86 588. Donc plus 243 81 54 86 588. Donc ezalaki plaisir vraiment ya repartager même plateau, voilà, na Alex, ndeko na nga vraiment, confrère na ngai vraiment, pangi esali nga bien. Merci mpe na ndeko na biso aza na nsima caméra wana vraiment mpe merci na Les Vikings. Les Vikings, comment il y a King ka Fally Ipupa. Bolanda kaka parce que aza molakisi nzela, aza molakisi nzela. Bolanda kaka parce que baking mo mpe bauti obima awa. Oh, toboma wana, tosala ata na émission biso bawario. Merci na Stella Étoile la suprême, merci na papa Belibela, merci na Benjamin na Alex Ngandu yo presse, mwana mosuka ya bawario, mwana bamama. Merci na bato tu balandi biso na chaîne na biso. Bokontinue toujours kosabonner massivement. Mpo na baanalyse, bobengi na numéro wana, plus 243 81 54 86 588. Tokozala wana mpo na bino vraiment. Donc merci vraiment. Voilà, merci beaucoup Prince K ya kohonorer biso ndo yambaki invitation na biso. Merci na bato tu oyo badisposaki vraiment temps na bango kolanda biso du début jusqu'à la fin. Donc ezalaki facile te, bopesa biso vraiment temps ya kolanda place tosololi bien. Baencouragement na bacommentaire nde nalobaka na bino toujours, yango nde epesaka biso courage, force mpo tosala bino mosala. Merci na Levi King oyo aza na nsima bilili, mama fi, mama masolo ya papa Das Milandu. Merci infiniment à Nancy Dumba, la reine de plus 33, mama bamaître motema enono motemona. Pourquoi pas dire aussi un grand merci à Yunisa Isabella depuis Belgique, Micheline Zitisa na peso bambote ebele, Glody Bakachek na peso bambote depuis South Africa, un bon tonton le bourgeois Nick Baz Mbokolo en direct de Pretoria na peso bambote ebele, Gila Mulimbi ya maître Ziko Maye napesi bino bambote place boza na kati ya Belgique kuna. Namoni bongo lisusu Henri Bakou TGV depuis Brésil, napesi bambote ebele, mon tonton Julien Ngandou le grand, sans oublier l'ingénieur Adada na kati ya ville na bosi mpe bongo te, mon vieux Steve le grand cadre na Vodacom mwana bandala tongo tongo, napesi yo bambote ebele ebele place ozala. Alex Ngandu mwana bamama lela bino vraiment ya trop. Bocontinue toujours kosabonner massivement na Concept Touch TV, la chaîne du moment. Vous partagez vidéo pour nous soutenir toujours chaîne na bino. On se retrouve à la prochaine.